Papa Edingwe c'est mon papa. Nasa nanda kuna eswetan. Aza oyo encadringa na kati fétiche pona zalo na zalelo. OK. Papa Edingwe mutabimisa ekele babunda na eti. Abeta papa na yo asala ye. Pourquoi pas biso peto beta ye buta sali biso. Abunda na kele ya ko abunda na kele. Ya molimo papa na ngai ya loposo po mama na nga amisi moto na ngenge. Donc papa soit botika mwana moko ana fini kina ye fini kana ayike babala ye papa ko libérer te. Edingwe azali papa. Azali oyo mutu nyonso ya mi benga mi ke katier il faut respecter. Donc lokola papa alobi ke to ko tika la ko bunda te c'est que to ko tika la ko bunda te sauf que ba manager po papa na biso alingambongo makasi ya kusakana ya edité si ba tiembongo balobi sikoyo si ba bi makidi ba compte Edingwe ba tiembongo au bunda pa lingambongo Edingwe na bongo oyo akuganye muninga so betu munoko isina si ya betinga na délégation émission si boye na bitena na saki ntono to sala émission na dia fatigué donc na benga bina kache non ngana tika kache po Edingwe betinga be Edingwe abeta batu combien na Congo na beta Edingwe na Congo oyo combat injustice combat ya injustice éléphant na kati ya mboka nazo bunda na mboka mobimba tous les chefs coutumiers tous les bato mboka wana bakota ikomba wana mais Edingwe azali kaka na madame na ye mais ba levaki madame na ye donc ce que nous obligé ba kino place wana ba kino ba telemaka tant ba lefe mama misi kwa kino komona na sibata mbongo ya mboka wana ba chaka ba mbongo anje ndi mama misa mona naki chango disila ngala na tambo wana Edingwe moto na ngenge nazaki lokola ba mama kimbe kitite nga banda ko vanda pe na banda ozala wana nazokengela père na nga donc ipona po bibino bosara mo ba spectacle to mona olongole loko bwakeli mutu muso asimbi mais il fallait papa pola te bozuka na minute wana ezaki na kidiba osimbisi mutu ezaki na kidiba bambrier combat na se l'état ba don brier combat koto baboki pilipili na ba fan na ya mboka na bango kuna na embouchement isoki na kananga aya na bango awawa pona komema ilefa po aza mbinga pona komema za mwa po biso na Congo na kini awa koleza mwa difficulté donc faya na bato ba komema ye pa kozonga na mboko na ye ya kokufa. Mbote bino nyoso balandi ya Congo Canal 26 esengomi koyeba ete bozali ebele pona kolanda émission na bino 100% catch pona mokona lelo tozambi bongo la reine Shakira aza awa to elongo na ndeko Mardoché to kobeta bongo masolo etali catch na biso congolais to pesa mbote ebele pa ya la maman Lau Béatrice Bukasa esika zwami ba mbote ebele pa na yo maman sans plus tarder mbote na yo ndeko Mardoché mbote ndeko Cynthia donc depuis ça rabat toujours vous allez toujours branché dans émission 100% catch na Congo Canal 26 donc beaucoup découvrir maman boina on te bomona donc ilongona la reine Shakira tozana merci maman Cynthia mbote la reine Shakira mbote maman Cynthia la reine ba téléspectateurs ba la biso ba lo bayi banane monyo que nous aki la reine Shakira zaki enfant chéri ya papa Edi ba raison ni tindaki yo olonga club tout va changer. OK. Il y a liboso comme on a la reine Shakira Katalé ya moi ça trop makiki la femme de Vagence. Donc naza moi so yo asala ka Vagence tant Vagence ezali tant bitumbeza ya makasi naza o nasala kaka ke bitumba. Nazongi c'est la bateau baso kanga na ba problème. Papa Edingwe c'est mon papa. Nasa nanda kuna eswetan. Aza oyo encadringa na kati fétiche pona zalo na zalelo oyo lelo na baptisami na kombo ya sika ya Katalé ya mwasa 3 makiki ezali ba puissance pe ba force na terre na ngwe pa ya papa yango tango nyonso na moko na chaka monoko ke papa sui ba tie komba etake ba kacher kwaza papa nanga mais aza kacher si ba tie komba na papa to binina papa no se pesa mokili poso na lobi ke papa nanga na miniti oyo to bomi moto bana kasi na bana na elo ko émission mo eleka ki babi ba kanelinga donc bana na ba olobaka na bangi po babenga ki journaliste auto saki na émission locale mais champion local maboko nzambe babenga ki babi bakanelinga subunga bazunga na nzela ba ko menacenga e bana kasa Edingwe bana poser impoli pona se papa ba koko na bango na beta e poser impoli mais c'est impoli la reine outi na ndaku na ye a formé yo et puis olingi o s'engager sur na combat na ye. OK papa Edingwe mutabimisa ekele babunda na yeti abeta papa na yo asala ye pourquoi pas biso peto beta ye buta sali biso abunda na kele ya ko abunda na kele mutabimisa ekati na liboso na ye azalaki na ba supérieur o bazaki de liboso na ye
siko abunda na kele ndenge mais il va dire que non yuza ki pena motema na ye mais na zela ka na motema neti lelo mais soki producteur amona na tiembongo ke to bunda to welela menga na kolinga pena pesa ba mama soni te ye pa kolinga pesa ba papa soni te suis producteur a tiembongo to ko bunda na zaka na motema edingo ye pa zaka na motema nanga wana mon papa comprendre tant ma be pende ki na famille pende ke famille batali bo e bato ko mokufa ko babi edingwe to kabeli yo ye wana penda papa na ngai donc père na ngai spirituel père na ngai o vraiment nazo benga ke papa na ngai ya molimo papa na ngai ya loposo po mama na nga amisi moto na ngenge Hélène ndoi na ngai donc wana mama na nga o alamba fufu na makolo na chelinga na lie mais ba raison zo pesa tem ba raison ndeko otika club na ye yo ko na papa nazo benga ye mingi papa na nga edingwe na sali ce temps tant na monique na koli ndenge tozaka boye mama botaka mwana moko par exemple po na kati ya tout faut changer na époque wana tozalaki bakatia pe bebele mutu na mutu amonaki akola asala pe envie na ye donc papa so abotika mwana moko ana finiki na ye finiki ana ayeke babala ye papa ko libérer te libérer ok donc nde ba libérer mais ngai dingwe a libérer ngai dingwe aka na entraînement na biso edingwe aka kotala nga na entraînement edingwe yebi katale ya lelo azanani edingwe yebi ke na minicho problème dur ezali et puis même sous que non la reine Nakima ndiko kima ba libérer te mais non oh mais toi na vagine dingwe to vagine eti na okima ndene toi na vagine mo ba bengaki nga to ke nangola donc ok otikeka ndo mesana papa na mwana bazokende babitumba mwana okende kotala papa ndazobunda so pe yinzi mwana pe achi impambala moko non la reine Shakira c'est la femme Katalia la femme du vengeance nde naza boye nazoke kotika edingo po abunda te edingo azokende lokola kacher Shakira azokende lokola kacher nazokende ko défendre o nazali edingo po azokende ko défendre o yazali na Angola. Pour moi la reine Shakira nde enfant chéri ya edingo moto na ngenge. Donc après ba maman Kaba, après ba Sheki Rose, après ba Ntsuka na mwana, après ba maman Rita, c'est la reine Shakira. Et oyo ba kufa ba pe mana kimia mais ba o ba sana bon moyi ba yebi ke to tika charge ya makambo nyonso ya RDC ya kati féminine na maboko ya la reine Shakira. Lumière ba kanga kangote, lumière ba vandela ngote, lumière eza lumière et puis ba bambaka manga kana manga kotela. Lokola nga na za ya mufude. Koza manga kotela. Ya mufude. Ya solo la reine Shakira naza na mutuna moko tolingi de tuna na kati ya ndako ese bana papa moko bakoki kobunda ou bien koswana ou bien kondondama mais toza bana papa moko tokoswana bongo soki batiaki biloko na nge ebele yo lie ya ngai na lie ya mokie na osepela na yo boswana kaka na kati ya ndako ebima libanda ki ndako esuka na ndako bongo soki obeti ngai awa na ndako tinga mokongo na se papa ekokabwa na injustice suna zo na balabala na osani donc yo bimsanti libanda nga partout kobiba ata na wende suna kangi yo bitumba doza mwana mabe nga azali nalobi ke nazali la femme du vengeance naza moto atikaka likambo te donc oyo abambinga na se nga pe ava buto ekoka efo mpe na bende makola koya mais la reine Shakira papa lobi ke yo na mwana yo na yaya na leki jamais bokoki kobunda yo na makidi be idingwe jamais tia kotia motu na ye na se botikala kobunda te wana aza papa soki alobi bongo nalobaka mbala nyonso aza icône du catch donc soki oyoki edingwe te c'est que oyebi mpe masolo ya catch te aza papa donc na génération na biso toza na bato tokuta na masolo ya catch edingwe azali papa azali oyo motu nyonso oyo mibengami ke catcher il faut respecter donc lokola papa alobi ke tokoki kotikala kobunda te c'est que tokoki kotikala kobunda te sauf que bamanager po papa na biso alinga mbongo makasi ya kosaka na ya edite si batie mbongo balobi sikoyo si babi makidi ba contre edingwe batie mbongo aobunda po alinga mbongo edingwe na mbongo bameka kasi batia makidi ba contre edingwe batia mbongo batia ta 20 000 balles yango likwa mais c'est edingwe contre makidi ba soka obunda te edingwe na mbongo kuna bino so bafuyi na esike ko ngambo makasi mais nalinga te ndenge ni babi quel père quelle fille oh
tina tiaka monoko nazalaka sire na makasi na nga seke naza makasi lokola edingwe donc naza lokola edingwe ndenge edingwe azalaka suka kobeta congo mobima kobeta bato nyonso ntango amaka à l'époque champion du zaïre mpo motu oyo atelema bunda na ye ke abotele ceinture nsega du zaïre baza te mpo bato kala bazalaka ebele baya lumusu bazalaka baoya tia monoko na nga mwana moke nga nakokwa lumusu ti nga lumusu to andenge moko atiela bagénération atiela bedingwe monoko mpo banda edingwe abeta bango botoya bango ceinture ata mokolo mo moto abundani te atiela bashodani bato kala basera balwambo yo bozaki sera bamaradona oyo akokotaka na basera bamessi ata babouton ya ceinture na ngai eza na babouton ata babouton boye eza te mais ozwa kotia monoko mais kaka coupe nde azwaka ya équipe ya football te ye azwa coupe wapi edingo aza na ceinture te na obi bayandi moso otangi bakomba bayandi moso bato te yandi moso aza nano un peu na deuxième génération so bagénération otangi ba troisième génération même ata maduso eza te ata babouton oyo baa nango te mais coupe baza nango coupe na kati ezala te ezalaka baceinture tozalaka baceinture coupe ezala te mais baobi bana équipe ya football bon nayebi te bon bakatika bazala bambongo na bango koza mpe na équipe na moko ya football ebimi meilleur bakopesa mpe coupe mais mpo na ceinture ezalaka na catch na médaille totalaka catch américain tomona deya coupe nga mwana m te donc tolandaka catch oyo tokuta tokochange catch te catch ekokoma teke bapesa motu coupe bapesa motu soki eloko oyo bapesaka bato ya nzango bapesa bacatcher ozo comprendre donc catch bapesaka biso ceinture na médaille na brevet nde elakisi koza meilleur soit toza meilleur la reine ceinture obundaka nabundana avimba na kati katiere moko boye ya makasi koleka donc vice champion du Congo komona avimba na kati aza na kati ya prison na ndolo aza militaire compte tenu ya bamasolo moko elekaki na niveau ya mosala mpo aza militaire donc aza moninga na nga vraiment tobundaka na ye meilleur combat moto na beta koleka bato nyonso na mokili na ezalaka ye na bandi sport na age ya 12 ans tant ya opréparé te mais okota bamaison otambola baprovince mais quand tu fétiche eza bongo donc il faut kotambola vraiment nieti avimba azwa nimero ya makasi te azwa nimero ya nzungu akota pena bamona betama na tia etombe ya pamba yango abite fo na kalinga ye nabelela nzungu ebima pu moto epela na zwi ceinture bato akangi kokolo baa batémoin na nga po émission etalamaka partout bana kangi kokolo nyonso te baa basoda misu baa na bapoto misu bazovoyage bayebi mokolo nazwaka ceinture oyo nabundaka na vimba na kati po tobundaka komba moko boye ya 3 njakufuni na nani na kimbilikiti bango tout tozalaki komba ya 3 personnes nga nabimaka champion après champion wana nakende kobunda na matadi tobunda na balibolasi naganya balibolasi naye kobunda na bakatiere mosusu soki nani yango azala na bakisangani kuna ya mwasi naganyaka ye naye kobunda na bakatiere apart bango nabunda na bamibali neti na lubumbashi nabunda na baa mibali na mwanga te kobunda na bamibali bango mais kati ya basi na mibali eza évolué non à part kisi naza technicien toana bakoma mosusu mpo na minute oyo fédération akati echange makambo tokoma kobunda kati technique fétiche donc soki oyebi technique te moyo batya na classement ya bakomba ya minene ya mboka oyo papa edi aloba bino bolingi ka stop ebele mais ye moko kutu deya baoba d'Afrique mais abandana na technique mais mutayela biso technique ya bakisi wana si ye mutayaka no mais ye mutayaka na nkutu abandana na technique nono mais bino bato bozo imiter et puis aboyi mambo ya bo imiter naseki mpona nakanda te mpona nakanda te mais kala mingi te okomanoka tolongola ye wana mopapa nalongola ye mais siko yo na reine obandaki kotelemi na papa mais papa alobi ke aza na likambo na mwana te mais siko yo mwana na baémission nyonso bamonaka otakaka papa olobelaka papa ok nayebi soki ono ebandeli ke babetaka libanga na mamunga ya mufude lilala mpe ya mufude mpo oyo aza ya mufude na miniti oyo edingo moto ya ngenge donc faut bwakela ye bani nga nayebi katie moko abundana edingo ekuta pasole ale michopo me alinga soki obunda te atalaka esi na bunda na baoba dikongo na obunda esu na nani epe somo déjà donc alingaka ta monaka solo ya malasi ya edingo ekolongwa na nzoto donc akoka kozwa basolo ya mitoki donc banda bundana edingo abundana motu te donc yaza baoba nimero asuka donc neti babiso to basike tokobeta to batie edingo na kobeta edingo mpo nayebi ke seke edingo yebi ke seke Shakira mais papa edi ayebi ke Shakira mwana ayebi ke naza mwana na ye mais na kati ya kati to bakatiere
naza mwana ngai na boyi te monde entier edingwe papa na ngai nafandi na ndako ya bamakili badie edingwe 7 ans aza papa na ngai donc soki nawanga yango seke nazwinga donc lelo mpena so oyo edi abimi abike ndongo aza nanga prêt tobunda na Shakira ozana d'accord mais naboya te eza mosala oyo papa mais babangaka nano liboso atebiki ondime mobangi yo ozobanga te yo ozobanga mpona aza basekret na ye mosusu ke no yo oza mwana lakisa badévoile basekret na ye nyonso wana te ntango kobunda na ye kobimisa bilo mosusu omona nano te ntango papa alakisaki nga sekret na ye ndambo nga mpe natambolaki te bongo nga nayebi papa yebi yango mais ndambo mpe alakisaki oyo etikalaki na oyo abakisa yo mpo yebi yango te ok donc elakisi ke tobunda mpo toyebana bandambo oyo abakisi na oyo nga nabakisi soki ke totie boye nani oyo akoganye moninga so abeti monoko esila soki abeti nga na délégation émission soki boyebi na bi te nasaki tosala émission nandi afatigue donc na nga natika kachi mpo dingo abeti nga yobe dingo abeta bato combien na congo nana abete dingo na congo oyo komba injustice komba ya injustice éléphant na kati ya mboka nazobunda na mboka mobimba tous les chefs coutumiers tous les bato ya mboka wana bakota ikomba wana mais dingo azali kaka na madame na ye mais balevaki madame na ye mais madame abeta bacoup de tête moko la reine Shakira koyebake moto ezalaki place wana wana mama misusu tobunda ne dingo ebike amisi akozala na nsima na nga po bacoup de te est-ce oyebike soki tobunda ne dingo mama amisi akozala na nsima na nga akozala na nsima dingo te mais nayebisi yo te asoutenir oyo atika papa nayebi soki mama amisi akosoutenir nga mwana na ye la reine Shakira Hélène ndoi na ye komona ezalaka mama Hélène amisi ta mosusu boyebaka te donc soki la reine Shakira azobunda na edingwe intervention makasi na liboso oyo natiaka monoko na bake ntango na ntango ke edingwe na kofina ye na konyefula ye amisi akozala na nsima na ngai di edingwe makedi basima papa komba wana ekozala donc komba ya famille bokaboli mama aza na nsima bana basi na bana papa ba basi contre ba bali mama aza na nsima mwana mwasi papa aza pe na nsima te mwana aza pe na nsima papa ya nani oleka donc toza sirke no tomona ya papa kaka mote ya papa oleka edingwe papa la longola mama ah bon mais ya idi a répondre une question na aloba ikeno eloko police qui eza souci moi si azate maman azate et puis chose grave que la reine Shakira bino nyonso botikala jamais kolobelango même atteint à niveau fédération donc ba lever maman baki na maman na simanango que maman a se retrouvé dans hôpital ya Rozoka mais bolobela ki yango atate na ko expliquer boyo moni ba combat tout okina na ba province otona na ba province ba kino bazanga kate bakinois bazangaka to pe bana bambongo na bamboka na bazangaka tata na bandundula tokendeki tokutaki bakinois na kati o pe bambongo bazalaki donc soki olingi obouge bakinois place wana bakinois batelemaka ntango balefe mama misi po akende komonana si bato mbongo ya mboka wana batiaka bambongo anje nde mama misi amonanaki mais na hôpital na bapota mais ezalaki makambo oyo elekaka na kati eza réalité moni kati eza na bamakambo mosusu oyo bato bamona yango kaka oyo moto aleki na télévision neti natangaka bacommentaire na oyo moto alobi se bana batéâtre pamba mais yaka mata na ringi ya kati nalingaka bato batiaka tembe na kati neti nga vraimen nasala oyo démonstration moko ya sur place na bando osala émission liboso na osala badémonstration nalingi osala te mpo anini mpo bata minoko nyonso bamona yango théâtre eloko okendeki epa moto mo boye aliaka wa mbongo akosaka yo omoni ke la reine Shakira azoba makambo ya bafranci ngai nazo explike yo yebisa papa edingwe bakoko na ye bana kasi na ye nalandi émission moko boye na émission wana nasengaki ke patia komanga na edingwe soki edingwe aza na tante batianga na sibolite mais bakoko na ye na bana kasi na ye bazobenga nga na batelefone bazokanela ngai so bazwinga na nzela ere yango akanga bana na ye atia bango bakisi donc akanga bango banzoto atia bango bakisi banini mpona kotumba mwana moko edingwe atumba motu ekende na kati lokwa mpe misa betamaka ekende na kati donc oyo nga na kotumba nde bazokanela nga oyo akutana nga liboso boye le jour où on a autant de biloko nga na bomba biloko te moi suis boxeur de nature naza boxeur to fa champion d'Afrique na boxe mais papa edi likambo wana alobelaki yango alobi ke no mwana ne la reine Shakira azaka moto stop te ayebi donc ayebi nga na ndava na ndako ne na ntongo na ki entraînement ayebi ke nazali champion naza mwasa tembe mwasa vengeance bato bazokanela nga basaka mpe déjà baentraînement sui baentraînement te besi mpe bele baza nango babatela bamachete batia yango baminu oyo bakozokisa ngai mais ayebake ngai mpe na mabele na ngai mpe ndenge naza boye nga moko nanu naza reine ntango natambolaka nakirene
mikolo na otambola na système ya 3 makiki moi ça vagence 3 makiki onde ba te naza na makiki na misu na nga misato ta mosusu bozomona nga na misu mibale nga na omona bino na bamisu misato moni place oyo bato bamonaka te mama Sainte yo tala nanu bien bino basi bomonanaka yo moni kombele makiki nga naposa bakequestion mpe baréponse question moko batespectateur baotala biso batindelaki biso na nzela tozoya boye babi est ce que na nini na bakati na biso congolais il faut kaka basalelaka biloko mo babundaka te ke mo reforce na nzoto ezobunda faut kaka bazalaka nango banini mo obwaki moto osimbi moto te moto akwei ok omoni question wana banda mabosha ye ayo epa na nga nanutunanga mutuna eza siko mutuna oyo nalukaka batuna ngai biso tosalaka catch congolais eza style ya mboka na biso moto ayaka na style wana papa edingwe moto na ngenge lelo moto tu akoboya ye na loyenge etali ye po biso tu tokuta lisolo ya catch biso tu toya tokutaka catch na bedingwe bazalaka déjà tobundaka style catch congolais tobundaka catch na biso na baspectacle na biso ndenge tosalaka catch américain babundaka style américain po ww yango kaka tende eza na catch amérique na catch amérique à part w baclub mosusu ezali mpe bundaka soki otali na ba YouTube okomona ba club mosusu bamunda pe basi na mibali basi na wa club ezaka basi bamundaka catch mosusu moka mibali mosusu basi na mibali mosusu ndongo monaka na catch américain ezali na W ezali basi mibali basi catch na biso ezali développé na catch congolais ezali catch américain te ezali catch français te ezali biso stop coup de tête matin na nzete binisa mutu buka luketu to ndima yo ke buka luketu wana nde eza catch congolais eza style oyo ezalaka na mboka na biso mabina mais tobinaka mpo na spectacle bon baboxer ok jona biso spectacle ya baboxer boxer soki azobunda boxe abeti gauche to mponga aza boxer nazalaka na hyperkit mosu na beti yango efo sala eganga mais romeka nkuna te te yaka journaliste aza innocent asimba mikro ndenge po boxe ebuka makolo te fo miko pasa ta diable na émission obo zala bino te ngana sata diable to na microbe te to microbe na sata te nga pe na microbe na mutu te bato tu bazofinga ngai na kati ya émission na bango naza na problème na mutu te sauf que naza manga mufude il faut kaka babwaka libanga mais ce que la reine Shakira au répondaki te tango maman a se trouvé na hôpital bosalaki nini. Ok, bah téléspectateurs, bah bien si question ya boxe te. Bien pour expliquer en fait. Ok. Nga naza boxer, oyo edingwa yebi pe mon atie ba yebi. Ba boxer nyonso oyo ba bunda série na ngai ba binga na kombo ya Hélène Mukati. Donc soki ba ye na loyenge mebele ba kokwe ya ba mine ko bukana. Wana zena kiste yango za gele. C'est ya kati fétichère na kati congolaise a des styles différents. Biso tozali ba katière congolais. Ya stop. Mata likola ringi. Stop wana yango nde population na biso elingaka. Poto tunaka. Kisi to bituma population lo bikisi. Siko osala nini? Osala de na stop garage. Muta futi mbongo na ye. Aya kokota po aya kotala spectacle ya stop. Otunie kisi to bitumba ba population gangi kisi na bunda nini? Mais faut bandano user champion la reine. Mais otala ba komana ngasi na mata na ringi mbala mona bandi fétiche. Ngala bandaka komba na ngala bandaka na stop na banana stop te suite technicien na za boxer de nature na sali lit na club Kamo maître Zuba yebingai si to tie maître Zuba yebinga to nani ba kombe kiminga maître 12 yebinga to travailler na maître 12 bashi moko ngala zaka vana banda na bandaka nonu msusu shadow papa na tokisi nzoto na koti nga baso mutu yo bandi na shadow mais mutu ana la rakota mama attaquer te fona bete non na technique ponga za technicien féticheur ye na stop yo ke technique ye stop o polat oh yela nga stop ndenge to mnana dibolas na polaki sabanda nga fétiche na ponaki donc yo travailler non la reine Shakira tozana mutu na mo système to yeba tout le monde qui voyage na papa quand des papa voyagera toujours na moi si a colisaye à l'accès ba maison place azo le kana pour comme sanga munoko o na nguli pour na comme sona munoko ndo comme mbanga danger et dingo mta comme sanga munoko ye mta comme sanga munoko mais na vanda na Lyon pendant 7 ans donc na banga kelo côté parce que na munoko na yo wana o zalaka nango oui mais ba sopela papa ma ya pilipili yo zawana Oroza tama pilipili wana te osimbisa nga libitre. Il fallait otala kombana tina suka makamto salaki. To binisa stade mobimba fimbu na chicote. To binisa stade mobimba.
mais baso nazokosa bacommentaire na se bolobaka Shakira okosi baimage eza tokotiela bino komba wana ndenge basopelaki papa pilipili la reine Shakira asala eloko te tokotiela bino yango lisila kaka monoko ya pamba tokotia yango lisila ngala notambo wana edingwe moto na ngenge nazalaki lokola bamama kimbe ekiti te nga bandaki kovanda mpe na banda kozala wana nazokengela pere na nga donc mpona obunda mpona okoki bafille baleki na batelevizio bafille ebele balobi yo bango nde enfant chéri edingwe yo enfant chéri edingwe tobika moko mwana mama amisi moto na ngenge se Hélène Mukadi edingwe Shakira mwasa 3 makiki katale ya la femme du vagence nazongisa mabe na moto abandi mabe soki ozotala nga ozoyebake yo ndo bandaki nga mabe yango mpe nga nazongisela yo mabe to marche ba mote to loba ba n'importe quoi te po bato baolanda biso na bémission tant yo bandaki mabe bato bazalaki te o nga nazongisi mokili mobimbe moni so linganga te na baya yo soki yo kolinganga te nga kutu na yino ava yo yina wana mbisa mai na pesa na bato balinganga te mingi pa maki mbikiti Ndenani masenza okay yemoka yebi masenza yo koma bambi kimbikiti non yimo yebi makimbikiti be atali ninga azolanda ba alanda mingi alanda ka trop na yo kaki alanda mingi yenda banda mabe po ko mape mabe ko mabuyi yenda ko beto sipe azolanda nani kobe azolanda nani profeta yasa libumu nene yena ko pasola el na likofi donc na bete pena likofi we libumu wane panza wala mafuta ah yasa mutaba poto ya muta ya poto aliaka ba hamburger ba mete kobe zoyoka kobe likofi libumu pasuki likofi ko bima mu Congo ayebi mete kobe tos na ko pasolo likofi na libumu oui toto basopela ipilipili kuna opasole likofi te oyo eleka na nsima ese bibiki bakino babimisa kuluna bakinua baza kuna na mboka wana kuna babimisa mama na kuluna des autres bima na mboka na kusakana te oyo sala stop te na mona yo kaka na binisa débat osimbi papa wana bozo bima mais osala ta encadrement ezalaki nanu photo encadre nanu papa na biso po na ere na bakino batomboki mabanga ezobetama photo protéger nanu mutu na biso po tobimi tosali baction mais bokozo ata pilipili ana te bosimbi songa ata na nzoto mutu moko kuna po bino bosala mo ba spectacle to mona olongole loko bwakeli mutu muso asimbi mais il fallait papa pola te bozuka na minute wana ezalaki na kidiba osimbisi mutu ezalaki na kidiba bambrier komba na se l'état ba dombrier komba koto babaki pilipili kote tozaki district totala koto mama epesi mwa mobulu l'état tozo tourner boye père apoli pilipili babaki na misu l'état to kosala ba intervention ezaki déjà que kombe si mais ezala batambula et puis alibitre wana zaka alibitre ya mboka wana mais faut se plaindre alibitre na pilipili na misu adaki alibitre ya mboka wana et bon soki alibitre azaki pour bango po zaki mabiye na bango toyebi to basalaki po ba préparer babokele dingo pilipili. Ndiko Mardo, je te comprends même souvent na sukato qui négocier la reine moi question mon ressource pour na roki na biso pena na suka kombani la reine abunda o e marka e penza bafani ya 100% kati bayebi komba oyo emarka ngai oyo esalaka nga mpasi to bisengo oyo emarka nga na motema eza komba na buka na lokolo na bunda contre des basso na komba moko na bunda na liyebo abetaka ngai mouvement moko babengaka ballon d'or abetanga ballon d'or makili ebimanga sur place na reine akomisa ko ballon azaka na mprise moko boye liyebo abeta abenga yango ballon d'or akomisa ba ballon bambote ebele wana masana ngai mais abetanga prise moko wana aza na ceinture te po akoza ko beta o nde bokoma baninga mbamo te azaka moninga na ngai toutaka pe ndako esika moko tozoya boye nayebi komba wana bana ya yolo bazolanda histoire o bayebi aka na ndako ayozwanga komba tobongami tokoti mutuka moko tozwi taxi wana tozaki na mutuka na biso moko toke tokomi na komba tant tokomi na komba tokoma boye o Shakira contre Liebo donc bapesi bino public na ngai eboyi babite biso to eska moto koswana te to kabana te we lokola esengaki ke to bunda na ye kaka public akuna babibato atala so mbale to bunda po azaki meilleur ngape meilleur tant tomati to bundi l'état que na bandi ba prière
na moi bakidi baka ndenge ezalaka bakombango ndenge ezalaka qui dit baté mais ezalaki makasi topréparaki esika moko non nga 100% na bananga vérité topréparaki na ye place moko te nga na ye topréparaki esika moko donc banimero na ye na bato mais babeti bango mama na bala likolo batutana toyebanaki banimero toyebanaki tutututu toyebanaki ndenge eza na yo fo gagner na prise boye ye po fo gagner na prise boye muta mayele kama mutalekelaki bon mayele était des accidents musala akobetanga ballon d'or donc makili bimanga séquence na ye donc ya Freddy Ngoma le coutumier so mona été pour pas tirer siko na ko kata ezolo te ozwa deuxième ballon d'or à Messi nga bomba na ngati kweki azokisanga awa tuna bana bumbu makambo na sala kweki sala nini na sala aussi confusion moi sina zulanga basoda bakanga ngai na sala pe na circoncision ya zokisanga menga na sala circoncision likola ring ya tikanga kao na pota oyo menga na sala mama na circoncision moi sina le opération na l'action papa edi te opération ya papa edi l'action ya kobimisa moto estomac michopo barin kobimisa pe estomac na bimisa ozaka docteur oh c'est là non c'est personne qui m'a moto bimisi nyonso nga bimisa na fungolo libumo bimi boye na bimisi na sir na nini na peso komba o na zo bimisa moto mchupo nga pikola kandi ya kopikola na opikola na telema na ngona opikola na kitana ring na obenda oso michopo esili mte bafu bimi bimisa simozongi si on peut moto pas zongi envie bon wana ezonga kikoma makambo ba prière okozonga kupe ozonga te eza sport lisapo akufa na sport boso azongi te lisapo akufa na sport so azongi te mutakufa lisapo tanga zikaka bato bebeka ozonga makufaki bakanga te bakanga ndeni yango za sport obomi moto mais ye aki kobunde boye so abomaki nga banga bakanga ye la reine oka ata mwa te ndo panzaka te wana mamba bitumba donc qui perd gagne de yango babetaka ballon d'or ballon d'or pas liebo yango oza ballon d'or donc liebo nga na osepela donc totia retour au continuer susu ballon d'or la reine Shakira naza na mwa motuna moko nalingi suka ndiko mardochina si motuna suka parce que tokobi ingénieur Mbo azo signaler déjà que tokobi na suka ya Freddy Ngoma le coutumier ya Freddy ka ndete lobaka la reine Shakira yeyo tozana la reine Shakira lobaka arana kanda ya katier moko donc oya club wana kuna benga bataka banini batani baso bataka banini mama bamani mama papa te nalobaki boye bakatier ya mapapa bazali wana obwakile bakatier ya Freddy bata papa menga na ebisa ta le diable lata propre ya tabluka poto utake pa Freddy Ngoma le coutumier bambote bele ya Freddy Ngoma le coutumier menga na ebika nani le diable lata la kitoko pourquoi pas pe la reine Shakira etaka bwaka Freddy Ngoma pe moi ça pour Freddy Ngoma tindele pe babloka bana pote tokocha ya Freddy tosa l'émission moko émission eza la reine Shakira na sata le diable na kati ya plateau donc basila na ka wana na kati ya plateau mais la reine Shakira est-ce ndenge bobimisaki muchopo bongo nazotuluka na yeba bien o expliquer nga na bien te soki muto akufi ok na kati ya catch avant muta sala komba akendaka na fédération azwi mukanda na ye na kati ya attente etindeli ligue atindeli fekoka fédération tant ekotindela fédération komba ebundami na kati wana tozalaka na mukanda ya assurance ke mutu oyo omonaka va mutu abundakendaka na table de gérer omonaka libitre yaka nsima kotuna ondimi bitumba na ndimi bitumba ntango oye kosansire kokata na kati ya 4 poto wana okoti na kati ya basinga wana donc oyebi ke na ye nde kobunda donc na ye wana ata na boxe ngala nosala boxe eza na kati na boxe moko mone ezalaka Goldberg comme nezalaki Mongol Goldberg aboma mutu beta mutu penda ke des crochet na cœur akufa sur place na ring ezalaka na cap service na époque wana nga na obunda na boxe mutu akufa na époque ato munda boxe nani namona boxer mosusu akufa likolo ya ring nani Mbui Pasteur aboma pe mutu na likofi ozo comprendre eza ba risque ya bituma non entraînement avec force naturelle mutu akoboma mutu Polikof on est besoin que Vandelio awa au Kovanda. Fandi son et pas maman c'est. T'es soit Fandi c'est pas na yo comme ça yo au memelango. Likof c'est que Vandeli mutu akoki kokufa. On appelle ça son black mutu akokufa. En plus ndenge tozalaka boye.
soki okutani na accident ya liwa to obukani nga na bukana nazoka pota oyo na bukana mais na se traita nga moko po ezalaki komba nga nde nakendaki koasigne ke naye kobunda po soki namataki na 4 poto ke naye kobunda te nakoki kozoka te donc moto nyonso akota na kati ndenge omonaka toboyaka population emata na kati ya reine ntango tozo kati wana elakisi kufa mpe kobika yo oza no katiere te oza na eloko te omati likolo donc tokoki soki ominde tobetaka basota na komba ya imika oza na image wana jeune mo bakotaka soki akufi wana leta kangane biso te mpona kati wana ezali ke oza katiere omati mpona kobunda donc okokutana na liwa okoki kobukana okoki kokutana na baksida ya ndenge na ndenge okoki kokoma baba okoki mpe kotikala kao ale yo eza no katiere te mpona sentiment omoni kaka kati ya bato ebundama yo okoki komata oyo ekozwa yo etali biso te donc lisapo soki akufaka na kati akufaka accident donc akufaka mpo esengelaki akufa ezalaki destin na ye ndenge yape basopela ye papa pilipi na miso so epe ebomaki ye miso eza kati bino mpe bozala na botuvango kati te tongo tosala bareaction na biso mpo soki ye akufaki ye moko yebaka na mboka wana banga bakufa 100 personnes bango bakufa miso mpo mutuna eza chere mutuna eza yeba kongo me banga bakati banga bakenda mboka wana mpona kovange makambo wana. Mais tout le monde que papa il dit azokotisa lettre dans la fédération alobi azokotisa lettre dans la fédération contre combat ya retour entre ye na éléphant donc natuni nangi na yeba ese papa nda osenga combat retour na éléphant eza mpona apanza boye muchopo la reine Shakira zwa kendo bomba na ndako papa ndenge aza wana azalaka na banimero ebele boyebisinga kokozala alasaki nga ndambo atikali mpe kobakisa mpo edingo aza moto abotaka banimero jour au jour alalaka kindoki na ye ebakisama mpo edingo c'était démon apart kozala makambo akati mpo biso towana bakisi likolo nzambe na se ye biso towana bakisi mais edingo aza nde na kindoki ya comprendre jour au jour ndenge alalaka kindoki na ye ezosala nini lelo ndimi yango keno nga nalobaka na ye na kati kindoki ne concerne nga te bakindoki ne concerne bato na ye oyo balukelaki bakindoki nga nalobaka ke nakobeta edingo na kati na technique ya kati batie mbongo ke mutu moko aye wana alobi ke la reine Shakira bobunda na papier dingwe en tout cas na obunda mpona linga mbongo lokola dingwe retour ya edingwe na mbongo la reine Shakira retour ya orépondaki yango te ya éléphant papier edingwe abete makasi oyebisa éléphant ya zola aya na bafani na ye ya mboka na bango kuna na mbushima soki na kananga aya na bango awawa mpona komema éléphant mpo aza mbinga mpona komema aza mwa poa biso na Congo na kini awa kolia eza mwa difficulté donc faya na bato bakomema ye mpo akozonga na mboko na ye ya kokufa bassuré déjà akozonga na ya kokufa donc asir na yo mwana na mama kanda nde bazokisaki yo na mama dingwe moto na ngenge misi moto na ngenge mais bokomona makambo ekosalama bango balevaki mama mais awa éléphant nde akokufa omena azomarche bamote soki aza vraiment katiere solo ayawa na Congo ya bunda ayawa na air na te esi kuna bango basaki bainjustice na bango basaki baprogramme na bango ndenge bango basaki ndenge biso mpe ato obongama komba na bango mbali boso abono oyaka sabani seka bangi mpona deja na maloba nao deja na maloba no dozoloba toganye na pete toganye pape lefa toganye na pete mpo bajournaliste bakotelo babe koya na o te lokolo oya te lakisi ke okima lokolo okima na tie voix ya maboko ya nzambe mpo ayebi keno soka ye awa la reine Shakira na kanda papa aza nango na ya mama ndenge azokaki akufa aoya te soki mpenza aza mobala aza katiere solo aya yo mpe nde omikimelaki no déjà d'avance déjà okende oboyaki oya donc okosangisa ngo na présence amba moko papa éléphant oyo Congo oyo kini yo mpe nayebi koza na kati ya Congo bien sûr elingala eza mwa mpasi olobaka to baswahili na bachiluba na bino oyo eza Congo epesa bato bazoka lingala bayebi so bien soki otie bapati na yo awa faso tokobetila yo faso edingwe toka te nanu kovo tolongoli balox après dingwa bomi ye après bato oya na bango muchopo nde bapesi oyo mokonza michopo nga nalinga michopo nalinga kota circoncision nalingaka lisusu kote nini bolitama
litama alinga yango te litama ezalaka poso mingi ninga biloko akati ngata na kapela soki kuna naliaka pena biloko akati mais la reine est-ce obimise no biloko akati te ti avec ça la badini ba spectacle arati ndiko mardo chez Oliato la reine tozo kine na soko déjà que non tozo que la reine na oyo lobaki na nini que non soki mutu bobundi akufi eza nango nini eza nango problème te siko vous avez la assurance que mutu ninga ayeko bunda bongo na famille bosala ndeni que incident ne ok mwana nyonso ntango alongwe na ndako ya tata na ye na mama na ye kokuta sport totunake liboso nimero ya baparent tobengaka papa na mama tobengi soit na telefone boaccorde mwana na bino na sport mpo moto akufaka na ringi te même na entraînement bakozala bapesi mouvement mosusu asali mouvement mosusu kingo edoki akufi mpe tosengaka nanu nzela na baparent bondimi mwana bino asala sport oui mama tondimi tozwi nimero na yo makambo tu okomi athlète à club ntango komba ezali légal ke ozokende kobunda komba famille no bayebi kozanga sportif mama naki wapi naki komba ntango yoke komba kolo komba na organisateur azwaki papier na ye ya assurance ke nazotya komba na ngai bato bangi babunda awa ata na balaba ntango bato babundaka omona oteka baza bo basportif te bato mibale babunda moko akufi moninga beti moninga moko grave akufi mpe tomona yango donc ndenge aki kobunda wana akoki mpe kobika akoki mpe kokufa akoki mpe koganye akoki mpe kopola akoki mpe kokwea kao alamuki mpe nsima akoki mpe kokima donc tomona namona edingo banimero mosusu asubisi mutu donc oyaki no bien ntango mosusu oza na banzala no bando bandaki kosuba basubi ekatana te ndepe bakomisaki edingo paster na wapi na mbujimai bakomisaki paster azoteya ok aza bokilo ya paster ebateke papa ya mama bokilo paster yango nde bakomisaki toyebi mama misi papa ne azali paster protesta te na neo papa ne aza paster ya neo mama misi papa na paster dingwe aza bokilo ya paster paster même mokola mariage bateyaki mwa ndambo edingo akangaki mwa bamo yango bateyaki donc bakomisi paster sima basopeli pilipili na miso edingo aza edingwe tobosana icône te tobosana histoire te mais baobi mabe nde eza pa la reine Shakira condamnation nyonso eza pa la reine Shakira asali nini osalaki nini bato balobi ceinture na nga euti epai ya individu moto ayaki nango eza ceinture ya dikongo te mais nazoseka bango mpe bazopesanga motema posa ya koseka mpo bato ebele bazalaki na bakombana bakatiaka minene ya mbokoandimaki yango soki edingwa ndimi yango ebongo yo motu pamba oza noku na babouton ya ceinture te ata babouton oyo oza no nango te ata olobi ke ceinture na nga euti epe individu etali nani en plus te moto bakupi nga nayebi ye te mpo nayebi na kati tozwaka ceinture brevet na médaille mais vous avez l'équipe nous salisaka yango wana sopo ozi yango ena okana monde akati ombuye public équipe ya nani ya yo oh neti équipe nini oza na équipe ya football oh ngasa na koza football te bango nde bango baza équipe ya football ta mosusu équipe nebimi meilleur bapese nini bapese kaka coupe ok ndenge na expliqué bato moko balobi ceinture ya la reine Shakira ezali ceinture moko eyaki lokola ceinture ya individu moto ayaki nango nazo répondre yo Migolba natangi komba moto alobaki yango Migolba naza ko répondre yo moni ceinture oyo individu wana tangi nanga kombo na ye po moto ayaki nango za ceinture euta na Suisse donc yango moko ceinture emizwama na kati ya Suisse emikoteli na avion emiyeli awa tefeza ye moto atindaki wana bamoto aye nango atinda tie na ndako yokoti oyibi oye nango yango wana bakomo oyo babu ceinture na ngai euti na kati ya Suisse basali yango na maison ya baceinture na ntango nyonso na fiere ya kolakisa nimero ya ceinture na ngai oyo eza nimero esalami na kati ya maison basalaka baceinture omonaka misusu eza mpe na baamérique eza wapi partout dans le monde soki obeti na youtube obeti nimero oyo ezali 28 618 soki obeti yango okomona ceinture na ngai na kati ya bayoutube soki obeti okomona ceinture na ngai eza ceinture eza nimero 26 618 yo mpe muta coupe pesa pe ya yo 28 618 ya coupe pe pesa coupe soko beti omona ceinture oyo tango komona ceinture na ngai ceinture tango esalami na kati ya maison ya ba ceinture bayebi ke ceinture numéro boye euti na pays ceinture numéro 28 618 ezali na minzo na Congo na maboko ya Shakira monde entier bayebi yango
Ah, ezalaka moko, so bimezaka moko. Mais numéro oyo ezaka epananga. Monde entier tina poto ba mindele ba Angleterre ba yebi ke numéro intel ya ceinture eza wapi. Eza na RDC na maboko ya Shakira. Bana réseau batake yo. Batu oyo bazoloba ke ceinture oyo te pe individu mutu ayaki na ba ceinture oyo kombo na ye Shaolin Showman entraîneur national. Yende ayaki na ba ceinture a déposé na fédération. Oyo kombo na ngo ezali Fekoka. Nandimite mutu oyo balobi ceinture yaki pe individu soki individu yango kombo na ezaki Fekoka. Ayo réclamer. Ba Fekoka kombo na ezali la fédération congolaise du catch. Nde na suis ceinture au niveau ya fédération. Autant mutaleki une émission. Alors ça la émission Migolba alobi boye o ceinture ya Shakira abundana banani ezibuti pe individu ba pesier mais ko kamusanga po Migolba na combat championnat azalaki bo bundana ekasi Tant que bana poso tiango Angers. eza Angers tala na chango wapi po weba kezaka Angers ezalaka déjà mutalobi mama eza Angers ya Fredy Ngoma chango ozopanga nini ya Fredy Ngoma balobi kena yango yo chango Angers eza Angers na chango so alingi asangager na combat na ceinture oyo aye asigné eza ceinture ya fédération oleka na fédération asigné ba mikanda na ye asigné ba document na ye basimde basé nini babisi batie ceinture na mesa to bundi so ka panzi opanzi azonga esute na pandi na mutongo bunda na ezo ceinture esimba ngai ebonga nde na olinga te longa eza ka kitoko lokwanga taka ba rideau na ngai okana ceinture na ngai mais so boleke ekei so boleke wana pa bo kilo olela onga pa bokilo na ngai kutu teke na zaka katia atala ba combattre atala te pa bokilo na nga za asambela makasi ye kutu mamba bakati alinga ngo te ayi pete na katia mais basemeki na nga babi ke na katia bonjour omona amona nde nini ye landa mingi matea na TV atala bakati bongo internet boya kota ba internet totindela apa mukulu totindela comme ça landa la reine Shakira mette coberteur salobi ke na ebisa yelo moko azoya na mboko pona ceinture problème ezate kobe o la reine Shakira naozela yo naozela nini mokili mobimba bamona na ba suite ba internet et tout partout dans le monde bo comprendre le niveau ça olembi no kofa na ceinture ezobunda te omosenga bango ceinture nange bundaka ebunda te ndenge nini nabunda na martin nabunda na verme na mama ceinture tant c'est venu en katanja na valise oh nga ceinture nanga ebundaka o memango ta mususu bata coupe nde babundaka te nga ceinture nanga ebundaka partout ceinture nanga oyo ebundaka bisika nyonso donc ebunda na stade de martyrs ebunda na 20 mai ebunda na imika ebunda la reine Shakira koma kachar ya fédération abunda refo mukanda e ya invitation na komemango na fédération eko taxé yo na commande cher mais yebaki ba kachar nyonso et puis na fédération bazolingo lo bul papa e dia lobi ba kolonga mwana na ete afin que dingwe moto na ngenge ndenga sana no na ndimite na ndimite ceinture ikende ceinture ebonga na ngai ba kopiango nani c'était le diable si maranga c'était de la ceinture na ye ba ceinture de je koka ba ka bazate po c'était le diable ya ka rouge mi mukuse wana kitaka le 6 points ceinture to pesa mbisa mai oh et boya na posa ceinture boya posa ni ye série na ye ba diversaire neza ba zombie padra bana ba ceinture ya satan na bango ye falandela ba zombie padra arozango wapi donc il faut que na cimetière à zombie kuna pe ba boka ba médaille na ba bon oza série na biso biso toza série Messi Shakira yo te biso toza série Messi to beta masolo ya bevolo côté to beta masolo ya batabula ite dans masolo tozo beta awa eza masolo ya bana ya Fati donc biso toza bana ya Fati na mama Denise to na ba sentir na biso to chela ngo minoko soki ya bino na tango na nombo chela ngo minoko te la reine Shakira oya ye atocha munoko si bopanza bopanzani si pe bosilika bosiliki si boso ba coupe biso tozo de sentir na tango na bino soki ezaka na ba coupe na tango na biso ezande ba sentir na ba médaille na ba brevet oyo la saka moto na za meilleur oui pesa zuwa ta ninge simbi ngai
dans le monde a pas mundelo à ça qu'on a couleur na oh là là Camille te mondinga maman c'est internet tala inanga na tala rande ekende to mona Ndeko Mardoché la reine Shakira to kobina suka vraiment mot de la fin na c'est pour tout mon ala ataka identité maman c'est nzabo bisimo muke na ebike ngonga kobina suka donc nangina yeba lelo to moni émission combien lengi mais tant kuna ingénieur signalé déjà na moni que non la reine Shakira a tché moi ba na ebite pona ngana nati chapeau yo tché fula yeba moni moyen tete na tchaka eloko ok chapeau ya la reine Shakira lati pona kolakisa mokili mobimba ke nazaka na bakuro nyonso take reine tant na loba ke nazaka basali ngora na sima mais kasi oh ebongo micro basali yango wapi ah te na moni o basali mais chapeau basali yango bakison biloko chapeau uti likole kwei chapeau mais basala ngoti ngapena chapeau utakote ya Fredi Ngoma likutini oh lokwe utakuna seke basalaki ok ouais yo utaki oh mais oyo ngape utaki basalaki ngoti basalaki ngo et pas moi na Liliane les grands boxeurs champions maman na Gisha bébé store. Merci la reine, mot de la fin nayo pe ba salutation ba dédicace na batonyo so balanda ki. OK, dédicace à liboso na pese pas Nick moi si ya complication moi ça matata na pese ba salutation et puis na bosanité dodo. Dorcas motema ya Gojila maman na Kinaya na pesi maître nanga Shodan bambote na pesi mwana na ngai ya Misatu na famille nanga mwana nanga ya Misatu kombo na ye Sephora mamvuvu même ata be ennemi pepesa OK na pesi Juma Spirit na kati ya Luanda Angola Lufu Mbanza Congo Juma Spirit bambote ebele en plus na pesi champion local maboko ya Nzambe bambote na pesi Prince Kidida bambote na pesi maître Shodan bambote mais Shodan na obeta ngai kalate na pesi bambote OK na pesi bébé Cartus bambote ebele li passa pe ndoi na ngai donc koko na ngai makoka na ngai na bosani te mobali na ngai Gigi Makenda Bendos mobali ntoto pepe epenza zanga te ya kukuzanga te boso ozangi sikono no lia ndenge nini ye na ko boka batu nyonso bapenge loko te mais ye libanga na ye na liaka o ayezaka na bénéfice mais ba ennemi nyonso boki bango ta na boki ba ennemi na ngai o nyonso ayebi ke alinga likita baboto ngam na lobi te ye mta lobi pas aucune information na yebi na nga pe bango te donc o nyonso sa na motema alobi ke abaya na ye ngai ayinanga sepela na nga te na ceinture na nga nga pe na yina na ngai yo nga pe na baya amona vo bayenga na baya yo kala donc avant benda zo likanisi ke fona baye Shakira nga sina baya na ngai ye na sepela ne te nga na katale ya mwasa 3 majiki vengeance na bosani te ko boka bana ngai po bana ngande ba lobby na nga donc lobby na ngai batu ba mona ngai pa bana ngai na boki tishik makenda na boki omoi jana pasa ya mama na ngai na pesi bambote bele ba bisou na boki kecha makenda na boki Toussaint Ekili et Futo na boki Kevin bébé mo baliaka 70 fois na journée moi nanga suka donc aliaka fort na boki ona fanfare président ba fanfariste nyonso ya ville ya Kinshasa ona fanfare na boki ye na boki Dangola Anissé Dangola mokonza cantine donc moi na mbanza Congo na Luanda babenga ni mbanza Congo na baki mwana mbanza Congo Anissé Dangola wana na baki maître Zubani na kati Angola na Luanda et puis na baki club nanga Temple du Soleil mobimba na ba club mususu na baki ba club mususu na club no de boyiwa na baki ka Temple du Soleil na baki bino ba club mususu boka te nyati club ni ngana bika club ezami balé tout va changer na Temple du Soleil ba club ngana ba club ma papa cinquantenaire ezala mais hôpital moi abenga un hôpital de cinquantenaire pour ne bataka bata coronavirus donc na boaki bana na ngai na boaki bato nyonso na boaki ya na ngai Magi Shongo pe na boaki Mimi Shongo na boaki Claudine Shungu omoi en tout cas na boaki ya na nga mami na boaki bandeko na nga tout bana poto oyo mwana na bino et Futo Bernadette mwana na bino moko o bolingaka mingi na kati ya famille donc ngai yeyo na boaki Kobetox bambote et puis loma waloma
Maurice Loma bambote belé na aussi ça livre na mabanga donc na bosani te na bwaka mambelo yo mega bani pe na bwaki Wassens. Merci beaucoup la reine Shakira. Ndeko Mardoché mo ben. On a bosana bwaka bon. Bambote en gros o bosana bwaka akota ye mona temple mitali pona nini na bosani ko bwaka ye tamusu palesa bati nyonso bolandaki biso émission 100% kache ekomi na suka donc tikana tuna mwa motuna na nga oyo euti epai ya Fredi Ngoma le coutumier ya Fredi balobi mingi bakomi kaka kotalela yo toujours kotalela yo epai la reine Shakira mais nazotalela tya komba aotya te aobouge te aobenga te mais fa benga ke ngai ye Fredi Ngoma na tye komba ya Shakira contre Dingwe to na tye komba ya Dingwe moto na ngenge contre Makidiba to na tye komba ya Satan le diable contre tel il faut abenga ti tondo boka ka Fredi Ngoma le coutumier to lia te mais to lia ti ya Fredi to lia te oh mais tya ba combat na beta batu na boma bato me mangambu ya za poto mangambu akotinda ba cercueil ngamu ka sa dérangement il faut somba libulu il faut somba cercueil sale bembe fanfare namoni libulu wana namoni yango ngotinda te poso bakundisa tele je bakufi club esilit bambote na bino nyonso ya Fredi Ngoma mbote na place ozali la reine Shakira lobi ki akomi mwasi ya 3 makiki donc tomoni ache oyo ya nzambe oyo ayemoko atie na katikati mwasi ya 3 makiki katale ya la femme du vagence mwasi oyo soki babeti ye na ntongo ava 12 heures bete fa zongisa mwasi oyo azongisa mabe likolo ya mabe mais azongisa mabe likolo ya mabe babetaki ballon azongisaki te liebo bambote na ngai nabete trop nalobi kaka komba oyo ye tunenga mutuna nini komba oyo marcha yo la reine Shakira ozali na maloba na koti te ozali na maloba na koti te ya ngai la reine loba nga nakotaki ya yo te la reine afanda ekimia soki obwaki libanga na yambi napesi bana babetanga ballon nalobi ke nazongisa te soki nakoma femme du vagin soki obeti ka libanga donc nakanda na ozoya ya ballon na pa obeti na ya Fredi babambi nga molimo la reine longo nango pardon elongo ya banzioza kongo canal 26 donc tozali nga mona journaliste liboso na osala spectacle eza yo nga te liboso na pasolaka nde namonelaka mais tozali na papa talon aleka émission na ye moko boye na prezambisa mai na makala bambote ebele prezambisa mai aleka émission na ye boyaki lelo pesi esumbote napesaki moto na boye ndenge nga boya mbisa mai te mbisa mai nde afinga nga impoli me nga na boya ye te ye nde afinga nga mpona afinga impoli mpo amona ndo lobo obete Dingwe balanzi nyonso akongoka na makambo na nga nde Dingwe soki yakoti yango akamwisa ngai yo mwana nga mpe mwana lobo obete Dingwe nde baobi émission 100% kachi yango ekomi elengi la reine Shakira mabene alingaka nga loba vérité te nga nabimisaka na nga vérité bomonaka me nga na osepela moto ya liboso oyo ntango mosusu okopanza mpenza na opération kotela kache bato ebele baobenga te esalama te tozala makambo esila me balobi mwa ata bamona ata mwa bora ndambu tokotela ata nani oyo azalaka na nsima oyo ozala na nsima oyo likolo etengama bokatiere azala likolo etengama babunda na mwana nga bana nga batangaka bana nga baza bana nini yango so likolo etengama kasi oyo olobi azala na te po moto azala na nsima bo azalaka likolo etengama nango azala na nsima nabelake soki zombi mafioto soki zombi te po zombi onga nayebi na bumbu eza ya bebe oyo wana oyo olingi otanga wana ye te wana te babi la reine Shakira aza makasi na matumu lia te matumu lia naloba ba vérité ma Béatrice naloba ba vérité po alinga tianga mutana na sima troisième avenue na ngai komo na zombi soki mafioto soki zombi talo mafioto na yebi te po na bumbu ataka na zombi talo mafioto pa koma akoma kache donc papa talo balobi opération kotela kache la reine Shakira akotela ona muta liboso bambotela ngai pa mama Béatrice la obukasa mama la reine Shakira lobi te ye mora lobanga na lobana ngate mama Béatrice Bukasa biso yeyo toza na posa bakomba biso toza na posa ya bakomba penda ndenge eza wana tobunda bakomba ya makasi mpo na bato bazolanda na tangaka bacommentaire public bana bazozela bakomba ebele jusqu'à présent bazomona ta komba moko te mais bato ya mbongo ya mboka oyo basila mais toyoka kaka baprete bino kaka miziki
mais musique ya spectacle quand tu peux bolobaka eza soki esepelisaka mpe bino judo mpe esepelisaka bino karate mpe esepelisa bino bongo te mais nyonso oyo bino bosepela nango boya mpe botya bambonga je botala mpe bakomba ya solosolo bakomba na biso kozala bakomba ya balupangu te na kati ya stade de marti bakomba onga nasengaka ya bakomba moko ezala populaire eza na lupangu te yebunda balabala te bato mosusu basala na kati ya bamapangu te nga bunda na mapangu te nga nasepelisa public na nga natyaka bakomba na nga plein ya balabala pe te ya lupangu no bana luwe lupangu na tie komba pe natyaka yango etake la reine Shakira na kozala na facilité sinel donc sinel ya yo moko tyeka basenga po ici te bon yo mo lupangu na nga place otya bakomba eza aza lupangu bana bafovanda sa na banini naza na fondation na ngai fondation eya tosha oyo nakataka bana na ngai naotya komba ndenge nini naza obligé okata bino parce que comme salutation badédicace na obombi yango mpona numéro mosusu nasi la reine aza makambo ebele koloba mais ezala kaka mais il faut te comprendre que te eza ngonga soki olekisi mpe akangaka micro chers téléspectateurs tokomi na biso na suka ya émission na biso yakangaka micro nakoloba te la reine akangaka micro merci beaucoup nani bozalaki ebele ya kolanda émission bokona lelo merci beaucoup na maman lao Béatrice Bokassa mpona confiance merci beaucoup na ingénieur Mbo merci beaucoup na ingénieur Mardoché la réserve de l'éternel merci beaucoup aussi mpona la reine Shakira la ndenge recevoir biso lelo merci beaucoup. De Jésus. Merci beaucoup. Merci. Tokutani bongo na numéro mususu. Merci beaucoup. Longo na invité mususu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tokutani bozela.